a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend this love. Bonjour la famille, bienvenue dans une nouvelle vidéo chez TRSTV officiel. Voilà, Léo Nazo m'a mis une nouvelle vidéo chez moi. Et on a bandi on l'a d'abord bilamba na sukolaki. Et naza tellement na bilamba ebele à nettoyer, naza na makambo ebele à rosa na week-end oyo. Alors on a tiki bino d'abord image comment nazo débarrasser bilamba on a sukolaki jeudi. Les autres zali ils a vendredi vers 9h20. Nazo longola bilamba et puis na kotia sur tour sur la machine et naza na ma ba papier pen biso yaki ba papier pen nge yaki. Alors nazo kende ko sisa msala na sisa resta papier pen tikala ki pona tia et puis naza susupe na osala ménage na toilette nanga. Et tout ça peut sur la recette ensuite au salaire mbika et puis na liboke ya ngulu au salaire lelo na tigi no quelques images et comment on a commencé à passer journée na biso week-end na biso vendredi na bino ensemble. Boni bino kuna la famille, j'espère vous allez bien mabota nyonso biso pe ça va par la grâce de Dieu to pamboli nzambe oyo azo veiller les colonnes biso à sélectionner biso parmi les vivants. Nous avons aussi matondo mingi epai na ye et pour remercier peso nzambe oyo apotisi na mois de mars tolobi Ebenezer jusqu'ici nzambe azobatela biso pe azobatela mabota nyonso. Feeling in every single look. No need. Soki na sisi musala likolo na likolo osala kama ba retouche moko ya nettoyage po jeudi na saki déjà musala. Et papier pen nanga pe yaki toke kosisa mosala na biso ya papier pen na suka et puis na osala toilette na se na sala tango te lobi jeudi et tokokota su na makusa tokomona nde tozokende na babiloko na biso. Disappear. These are the quiet anchors that keep us steady. Voilà, ana zone ekeka likolo po lobi na sala pe ménage na likolo. Na salati ba chambre et puis salle de bain ana olonga kama wa poussière pe na ukita na site si ça ba travaux na bisa papier peint. The perfection worth more than fortune or fame. It's the unexpected laughter, the hand held in the rain, the sudden clear awareness that we won't pass this way again. These simple honest treasures. Papier peint na reste tikalaki yango na limina banda kotia papier peint et voilà voilà banda kotia fona kangana ba trou oyo na soki te ya kotia moto na kokangango et puis wana moko to banda oza musana biso voilà ba papier na ngape yaki cette fois-ci na zoki ya kokoka po eza te ke na zo sundambo après tika suna bakisa kasus voilà si mona na ozo ndambo mona pe oziki boyeza pe le société. Nous avons papier peint là. Nous avons 5 paquets par mesure de prudence. Mais cette fois-ci, avant de jouer, toujours dans la mesure,
nazwaki mesure ya awa na ya kuna normalement epesa ye kaka sokosongo nazwaki 4 paquet mais toyebi kaka moko so ozosala mosala omona ebebi alors nazwaki 5 moko ya réserve et voilà yango tolingi tobatashi oza papier na biso na débarrasse biloko nyonso ezalaki mpona kopanda te na nettoye eleki vraimen makasi alors pesa tobeleka ndenge natisa badécoration nango zafanda ede amitielaki yango te voilà nakotiango na pembeni awa nazali na besoin bacadre oyo ezala ya pembe mais soki nasombi couleur na ngai ya mabaya nde nakoluka na selango couleur po tout autour nango ezala vraimen pembe eza mibale tokotiango na ngambo awa boye napesa décoration tomoni ka mabaya yango vraimen esali bien mais mpa na ngamba na préféré ezala pembe. You're not trying to impress, still you leave my heart a mess. You're my favorite and it shows, even when nobody knows. You say things in half a phrase, still I keep them for my days. Late night snacks and silly games, even those I'd frame your name. You don't text with fancy lines, still I read between each sign. You don't chase, but I stay close, 'cause you're the part I love the most. Every flaw, each quiet stare, feels like something we could share. You're my favorite. Like my old white tennis shoes, not too flashy. Voilà, on a continué au sam. Ça la blesse dès que déjà bandé boy. Là on a modifié, modifier. Ça veut dire que dans ma caméra ça la y écoute ça n'a été. Voilà, c'est très important pour apprendre pour l'avoir mais ça m'a beaucoup amitié parce que l'homme sous bêta au sali au éviter qu'à moi problème na kati ya ndako compensation ezalaki parce que moko sali obomi pe moto kimi rene na ndako abizo modifier chaque fois kaka mais tant aussi la yemta liboso kaka o bimi kitoko Your hair a mess, didn't care, still looked your best. Borrowed hoodie, untied shoes, how'd I fall this fast for you? You don't brag, you don't boast, still the one I like the most. Every time you smile that way, feels like I'm on holiday. Don't need a punchline or a cue, somehow I just laugh with you. You're my favorite, can't you tell? Like a song I hum myself. You don't act like you're a star, but na zone ete na mire nanga e namoni batache moko ya noir ekangama na place pe uti nayebi te nango na zone ete na nongo nango yika moko bana kosimba parci par là omona meme asimbi na maboko ayemi ete eloko ekootache alors moi attache soki na bila longo nango tiaki manoir na tika juste mai na savon yango na savon basani savon liquide e basani yango nazonikila nango wana au tiède mais longo là quand même attache ça va. you don't chase, but I stay close, 'cause you're the part I love the most. Every flaw, each quiet stare, feels like something we could share. You're my favorite, that's the truth. Like my old worn tennis shoes, not too flashy, not too loud, still you stand out in the crowd. You don't. Donc on est presque la fin ya musana biso na salon et nazo poser tapis nanga. Tapis nazotia na salon nanga et nasomba tapis depuis 2019. Na ba bakanzo wakala babwa karate. Alors bien tapis yango ezalaka okotia nango na machine ni de sokolaka blambe oniki no esupani nango na machine mais na bosa nanga mo akoza mo négligence fanda nango na garage kuna
alors tokenda koluka mwa biloko ya mike mike na retrouve yango abai na suko nango mais quand même ça va e natia nka na week-end oyo na salon awa me na kolongola na nga yango natia yango na salle à manger parce que na remarke na salle à manger na nga na likolo ya laminate yango ekomi kotia mwa batrace mike nde bakiti kobenda kozongisa ekomi tia mwa batrace yango natia yango kaka week-end oyo ti balendi na kochange na kolongola na nga yango natia yango na salle à manger. Oh, papier peint vraiment esali kitoko na mire na nga nasepeli me etikali kaka baretouche moko ya mike mike na kosala mpo nasomba babwa moko boye pembe na kotia tokomona kaka koma tokosala voilà sikoyo nazokontinue mosala na yaka esala na toilette epuis tomoni nakoma tapi na biso esali wow. Best borrowed hoodie, untied shoes. Et miroir na biso eza na mira eza vraiment bien fixé te parce que eza mwa batravaux moko ya mike mike tozosala nano bablaise azwaki déjà bamesure depuis semaine passée tobolaki déjà alors nasombaki mwinda moko boye uniquement mpona toilette yango nde fo tokofixe yango wana poke tosere miroir na biso nayebi ke eza risque na bana ekoko parcela mpe miroir surtout mpe na ampoule wana nde toposango kaka wana eza risque mais tokoluka vraiment début ya semaine awa tosisa mosala yango mpe bomona na kopresente mwinda nasombi mpona toilette na biso nasombaki yango na Amazon. Na souhaité la bienvenue na babone na ngai nyonso ya sika. Merci pour notre soutien na bino, merci encore de vous choisir de vous abonner par Thérèse TV officiel et vous allez décider que mon Dieu vous bénisse énormément et vous encore la bienvenue chez Thérèse TV officiel. Every flaw, each quiet stare feels like something we could share. You're my favorite, that's the truth. Like my old worn tennis shoes, not too flashy, not too loud. Still you stand out in the crowd. You don't ask for hearts to break. Et na kati ya cuve na nga oyo na nettoyaka yango une fois par mois na versaka oyo ezali bicarbonate na vinaigre na kati parce que la période moko ezalaki na 2011-12 boye ezali sokona emona ochasse mai ondosala chaque fois te omona mokonso tombe kochasse mai ozosentir basalite mo banoir ezobana pembeni na nde ocomprendre te yango mpe pusaka nga nafungola nayeba eteke efungwamaka na nde komeka na moi bali nazotombola namoni efungwami ezalaka na basalite na kati yango ma na se desidaki na nettoyaka yango poke basalite wana ebima lisusu te yango natiaka vinaigre na kati epuis na bicarbonate nakotika na nga reposer pendant 30 minutes après nakochasse na nga mai. Favorite start to end, more than crush, more than friend. You're my favorite. And you don't even know it. Et produit na ngai oyo ya Dusty na sepla na produit oyo vraiment ezalaka vraiment bien okonikela yango baignoire badesine mpe na kati kuna baza na baproduit yango basorte ebele mosusu eza mpona konikela bavitre konetoya nango bameuble toilette cuisine baza nango na baproduit vraiment ebele produit yango ezalaka vraiment très bien nasomba yango ngai na mingi nasomba yango na Tedox mais ces derniers temps nakomi komona mpe basupermarché mosusu mpe bamagasin mosusu ekomi kokotisa yango mais ezalaka ngai na découvre yango na Tedox nasepela nango vraiment makasi epuis mpe etiaka sur la parfum moko ya bien na toilette ou bien na salle de bain soki onetoya nango. And free. Et voilà, opeza produit na ngai parmi baproduit na ngai na utilisaka na sombaka yango na Rossmann bakomi intensive raniga mpona WC charme ezalaka mpe très bien natiaka yango na version mpe na kati na konika mpe na kotika na ngai reposer pendant 30 minutes après nakoya kochasse mai vraiment etiaka bien soki naniki bomona mpe courant semaine awa na koutilize yango semaine mobimba omona ekakaka vraiment toilette propre mais de temps en temps naya konetoyaka boyebi kaka soki oza deja na bagarçon na ndako
et toilette soko omeki ko raté osali kaka lokwa mwa 2 jours moko osali te yo moko oregrete. Naye nazalaka chaque jour au moins naversaka ndambo kotie natiaka ebele boye te, me naversaka mwa ndambo na niki na nga boso avant nake mosala kotika na nga yango ale etika nango ti toute la journée nakoya au moins nde na chasse ma oyo akoya avanga moto akoti na toilette achasse mai mpo esalaka nettoyage vraiment bien avec les garçons à la maison. Vraiment eza pas du tout facile mpona kogarder toujours toilette na biso. Voilà sikoyo tokomi na temps tosala elubu tosala mbika et puis nakopresente bino biloko nini tosala mbika lelo. Kati ya mbika na biso yango oyo tozala besoin ya mbika yango oyo tozala na besoin ya tosala 3 pièces ya mbika, tozala besoin ya mbinzo tolia lelo elubu retour au pays tozala besoin ya champignon ya biso oyo et puis poisson fumé tout nettoyé déjà. Vous avez besoin de tomates, il y a frais et puis la tomate marquée et puis nous en a besoin nous en a besoin il y a gousse d'ail, bitungulu, ndembi et puis na persil et bitungulu la tika académie na tout on a sel là-bas on sel la mélange ambika et les restes on a tout en haut ciment on sel la sauce tout au sein ambika. Voilà, nalinga bana ko tout en bablo na biso nyonso. You and I forever wild and free. Et pendant que nazo tout ba légumes nanga na ko verser un peu sel na kati ya ona ko tout la on peut sel et permettre tant tout biloko et lembesaka ba légumes no. Et voilà, so vous dans un ali bokate okoki na yo pe kozala mixe na yo ba légumes na yo nyonso ndenge kotiaka na mbika onikino yango soki esili alors version de otie na bassin moko na plastique moko boye otie na kati obanzo tia malembe ozokota yango malembe ozotia mélange na yo ya mbika no. You and I forever wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever. Nde nazofina mbika na ngai ezalaki na mafuta ebele et puis pendant que nalambaki mbika na ngai natiaki su mafuta na kati na santaki mbika ezalema na mafuta ebele yango natiaki su mafuta te. Et voilà, tout ça ce qu'on mbika na biso mbika soki ozolamba nazo expliquer peut-être ba jeune fille na biso na baleki na biso balanda biso et mbika soki ozolamba faut ko chauffer na mai ezana na moto déjà oyo eza mbika nange ezotoka sikoyo nalingi na banda kotuta na epile oyo eza nazotia juste ndembi na oignon yango nde nakosalela sauce na ngai ya mbika na koepile yango po biloko nyonso deja si natie kuna et puis nazo tremper nano oyo eza tomate na nga na l'eau chaude natika kokete biloko na ntanda na bandana kotuta oyo ezali ba légumes na nga. Keep us steady here, hold your breath. Mbika ekonsomaka vraiment mai pendant que nazolamba ngo nazo rajouter kaka mai nazo korajouter mai ekozwila ngo vraiment ta kolamba ngo vraiment na motema moko ya kofuta soki olambi yango likolo omonaka mbila ebeli te pardon oservi kaka bato après avoir kolia omona quelques heures après mosuku de temps azolia kaka bongo yango susi oyo bazalaka vraiment fragile omona azosusi libumu mosuku omona mpe elekisaki libumu fo kozwila yango vraiment temps obakisaka mai ka malema po so ozolamba ngo nayeba te melaka vraiment mai ebele alors faut kozwa yango toujours temps. Voilà la famille,
pe lubu na biso nde na ndebaki lubu na biso ezotoka na baki ekita na tozomona ndenge ekiti voilà ezokita apres na oyaka na mite kobalola yango me tolingi tosala liboke na biso ya ngulu tozomona dekupaki yango deja bapetit morceau bamorceau ya mike mike tozomona epuis na kati ya liboke na ngai ya ngulu nakozala na besoin ya citron jus de citron mpona kosokolela yango ezali ngulu na biso epuis nakozala na besoin ya sile et gingembre pardon epuis nakozala quelques gousses d'ail poivron et tomate nakozala mpe na besoin ya muscade na ndembe na biso tozomona na kotia mpe pima na kati ezala na congélateur tokomona koma na konettoye oyo ezali ngulu na biso nettoye yango sikoyo nasokolaki yango deja na sikoyo nazotia toyebi kaka ngulu ezala mwana bazei sula zei mingi nakotia nano oyo eza mungwa nakosokola wana na mu demi citron ya demi jus ya citron Just pause right here. Capture the beautiful moments. Voilà, siko na ina mélanger biloko na versaki poisson fumé, champignon et puis na mbinzo. Alors na tika ko itoka na ndena siko na so balola on se se mélanger na mbika. Mbika sozo la mo sozo ya mobesu mo ndo sentir ka pande zo toko ba ndo sentir ka solo. Ozo kana solo mbika mais o sentir ezo bisa solo obela te. Mais soko komo ke na ope na kobela o sentir solo ya mbisi biloko no se mélanger et bimisaka et bimisaka solo moko abi on sentir biloko yo et banzi kobela déjà pe soki ebeli mo sentir on ka kebeli vraiment na tika ki na soki matin dès que le bar pressé te na cuisine photo me maka mitema na kati ya cuisine poto lambaka elubu ya malamu. Things vanish, don't let them disappear. These are the quiet anchors. Voilà, ana bandi ko épilé ba légumes na osalela liboka ngulu na bandaki d'abord na muscade parce que tobiki muscade ezala makasi nazo tuta yango après na kobana tangawizi pe tobiki za mwa misisa mpe makasi na aiza na makasi na ko mélanger na biloko après na tibilo na nga nyonso et puis tant na kosala liboke na nga na ko mélanger biloko na nga nyonso alors liboke na otia mai te na kotia mai te toyebi ke viande absorbaka mai ebele omonaka bozotala boye na kati yango absorbaka mai alors na kotia kaka na nzungu na balégume na nga nakangi mofinuku mpo recho na nga echauffama makasi na dimine na nga moto natika yango pour 7 minutes juste kaka mpo ebimisa sauce mpo esala mélange tosala liboke na biso me na kotia mai te de début à la fin natiaki liboke na ngai mai te soki otie mai alors ntango viande ekebimisa mai baleki mpe bimisi mai na mai oyo kotia lizi et voilà tomoni nazobimisa deja nini ngulu na nga natikaki na nga oreposer mpo bamakila na ebima parce que toyebi so tozolamba viande obo ozotokisa yango na likolo ebimisa bamousse ebele yango nga na préféré natia wana na eau chaude etika na wana wana après na longoli yango soki wana osala liboko omona bamai wana ekobima lisusu mpe natikaki bino temps koma nazosala liboke na ngai ya ngulu. Obsessed with the next climb, but look right here beside us. Just slow down and see the quiet, gentle magic that happens naturally. The way the light hits softly, the coffee's perfect steam. Tiens, on a pas bouillon et légumes na kati. Mpona toko meka mungwa mwezi yako kukavamate. Na bakisaki natiaki susu bouillon ya légumes na kati ya ngulu na biso et puis
na ndambu ya jus de citron natiaki mpe su na kati mingi te moke kaka parce que na nettoyaki yango na jus ya citron et puis naye kobakisa moke e na koaprete déjà oyo ezali makasa na biso natiaki papier aluminium alofolie na se parce que makasa na biso eza vraiment ya minene te parce que ezalaki na congélateur le temps nazoluka na fongo nango ebandeki kokatana alors natiaki d'abord aluminium na se po permettre protéger mpe makasa na biso poso natiaki na mikusi bongo mai ekokota na kati ya liboke ekosala mpe propre te wana protege yango na alofolie e tokomona koma tokosala liboke na biso et nazotika viande na ngai ebouillir juste pour 7 minutes alors toyebi ke viande absorbaka vraiment mai ebele omona oka boye comme si mai eza te me na kati emela vraiment mai absorbaka mai ebele alors yango natie balégume na ngai na basaisonnement nyonso natie juste nazobouillir yango pour 7 minutes mpo ebimisela biso kaka sauce oyo ekosalaka nasalela yango liboke mais natie mai na kati te parce que so mpe natie mai lisusu alors viande ebimisi mai na balégume mai ekozala vraiment ebele makasi eza mpe propre te et bon eza mpe bien te mai mpe elekela mingi yango natiaki yango ebimisa mai nango yango tokosalela liboke ebela nango vraiment te oyo soki ndeni juste kaka ebimisa sauce oyo na osalela liboke We have to freeze the frame. Tiny flashes of perfection worth more than fortune or fame. It's the unexpected laughter, the hand held in the rain, the sudden clear awareness that we won't pass this way again. These simple, honest treasures, we collect them one by one. These are the beautiful moments beneath the morning sun. They don't come wrapped in ribbons or delivered to your door. You have to actively seek them and ask for nothing more, because the true wealth of a lifetime isn't what you earn or spend. It's the memory of these moments that follow to the end. Just pause right here. Capture the beautiful moments before they turn to air. Moments, we have to freeze the frame. Tiny flashes of perfection worth more than fortune or fame. It's the unexpected laughter, the hand held in the rain, the sudden clear awareness that we won't pass this way again. These simple, honest treasures, we collect them one by one. These are the beautiful moments beneath the morning sun. They don't come wrapped in ribbons or delivered. Et voilà, ce que tu veux dire, na moto mbika na nga pe beli. Alors, nazotikela ngo ta ese mijote nango. Et puis nga nazo mata likolo na kende ko tanda bilamba o na tsaki na machine. Et puis na kota susu dernier tour na nga ya bilamba. Pe tokozongela biloko na biso. Capture the beautiful moments before they turn to air. Capture the beautiful. Ce qui est pour la première fois tomber la vidéo à TRS-TV officielle, la famille, au fini kaka juste na cloche ya notification pour na ko soutenir musala tozo sala. Obi otalaka na yo pe ba video na nga chaque fois soki na kotisi me ozana courage ya kofina na cloche ya notification te otobengi ngonga pona ko soutenir TRS-TV officiel. Merci Nathaniel Sobozozo ya kotala ba video na nga. Que mon Dieu vous bénisse infiniment. Chasing deadlines, chasing time, lost in the future, obsessed with the next climb. But look right here beside us, just slow down and see the quiet, gentle magic that happens naturally. The way the light hits softly, the coffee's perfect steam, a scene too sweet for dreaming, better than any dream. Don't let the small things vanish, don't let them disappear.
for a second, let the rush subside. We're living in beautiful moments. We have to freeze the frame. Tiny flashes of perfection worth more than fortune or fame. It's the unexpected laughter, the hand held in the rain, the sudden clear awareness that we won't pass this way again. These simple, honest treasures, we collect them one by one. These are the beautiful moments beneath the morning sun. I remember sitting silently, just watching. Voilà la famille, tokomi koshite vers faire vidéo na biso. Soki vidéo esepelisi bino bo like, bo partager pe ba commentaire na bino. Et voilà, na ko présenter bien na suka koma liboke na biso bimaki pe na mbika. C'était vraiment très délicieux la famille. Et voilà, ngala lieke mona kwanga, blaise lieke na fufu bana ba de ya la ba ya eliona daja pe baliaki ba musu balingana bango ngo te o baliaki na ba pomme frites na bango déjà ya na bango sele bango mais bango pe baliaki mais ba poni balongoli ba mbinzo ba champignon na poisson fini ngabi ata bolongo li vitamine biloko ngo bolongo li tika de na kachambika. Voilà la famille, ceux qui vidéo c'est sinon vous partager, vous commenter. Wana soki Jésus a été tokutani na prochaine vidéo la famille. Bye. That we won't pass this way again. These simple, honest treasures, we collect them one by one. These are the beautiful moments beneath the morning sun. They don't come wrapped in ribbons or delivered to your door. You have to actively seek them and ask for nothing more, because the true wealth of a lifetime isn't what you earn or spend. It's the memory of these moments that follow to the end. Just pause right here. Capture the beautiful moments before they turn to air. You're my favorite. No one else could make it. You walked in with your hair a mess, didn't care, still looked your best. Borrowed hoodie, untied shoes, how'd I fall this fast for you? You don't brag, you don't boast, still the one I like the most. Every time you smile that way, feels like I'm on holiday. Don't need a punchline or a cue, somehow I just laugh with you. You're my favorite, can't you tell? Like a song I hum myself. You don't act like you're a star, but to me that's what you are. You're not trying to impress, still you leave my heart a mess. You're my favorite and it shows, even when nobody knows. You say things in half a phrase, still I keep them for my days. Late night snacks and silly games, even those I